égorgé, nous allons représenter 65% il y a des minéraux stratégiques. Nani aye kotia France mulunge na kati ya Afrique. Mutu aye kotia France mulunge na kati ya Afrique ezali Chine. Il ne peut se vivre. Dans cela, il y a Hippolyte Kana. Atikela bango le ciel allé. Chinois les raya lobby français azo pillé kaka. Mais bakolo mabele bazo so elo côté. Biso to me mabango la distraction ya ba boutique. To banda koteke la bango ba jouer, ba montre en bata, ba basket en bata. Pour business, mais koto yo bazo teka ba minéraux, bazo teka ba coltan, bazo teka ba ira. Il ne peut se vivre. Faut-tu les railler? À comprendre que ils ont un accord où ils ont mal signé. Ils ont un accord minier où l'intérêt du peuple congolais ils ont quantité. La place à kende na makambu na précipitation et sengeli ko annuler l'accord wana ko bandela nyoso ase. Il ne peut se vivre. Mindele na propre intérêt na bango. Ayokana. Mwana douza, mwana douza. Omonaki plusieurs fois Chine na Russie bandaki kolekate. Mais dernièrement, le président chinois, Vladimir Poutine, parce qu'on a raté Bassalini. Macron a créé à l'outil Vladimir Poutine. Naïdé n'a convaincre pour projet na bango ya balkanisation et réussir. Alors dit Ekosimbaté. RDC c'est le étude na biso. Ba minéraux ezaka na SDT, ezaka na Katanga te. Mais RDC mabele na yenyoso ezali na ba minéraux de moyen de faire de contrôle ya RDC ezali il ne peut se vivre. Biso toro soutenir RDC tina sou yango mona ki facha ya ndi ambassadeur ya France na ya Chine. Ambassade ya France facha bende matoy ezala mbala na ye ya sou parce que à bientôt là ceux qui vont continuer bongo biso na bino amoureux nani sikoyo abandaki ko préparer lele bango terrain to le bateau il ne peut se vivre. Agence nationale ya renseignement okamati de milliards chaque jour ezalaka bazwi rapport ya journée bamemi yango epai ya tata mokosi. Mais François Beya a s'imposa alobi désormais rapport oyo ekendaka mbala moko epai ya chef de l'état te elekanaka epai na nga. Il ne peut se vivre. Et ce qui est plus grave ezali ke les rapports wana ezali kolekana epai na ye azali komipesa audace ya kofalsifier quelques rapports. Alors que baye kokanga la conversation na ye na président centrafricain, il ne peut se vivre. Tondera à ceux qui tondera. Bakangi la conversation na ye na président ya Sikaya na obemina na cadre moko na kotanga kombo na eki tanga c'est là on peut faire la politique. Il ne peut se vivre. Bakei bakenga kutana na mboso biso toza na posa majorité et basculer babavir oyo tosala na bino boye bakeno à bientôt là Tshisekedi ya kokanga biso. Mais ndenge eza boye il faut to changer ba données toluka par tous les moyens to destituer bomonaki boyokaki na ba réseaux sociaux. J'ai donné Kaluba babengisaki na aner bakie bantendre ye ezalaki na ndenge ya mabe te mais ezalaki par mesure d'enquête mais abimi soin et soif po bango nyonso baza sous écoute ya Moussad ya Israël petit père il ne peut se vivre mais le pena matière eza
affaire ezali. Yoka. Ok. Fongola matoya yoka. UDPS bifa. Les bakei ba solliciter Boso Kodia. Boso ayebisi bango. VH nanga naza na temps ya kotrahir lisusu patrie nanga te. Naza lisusu na temps ya kotrahir président de la République te. Tokomi na temps to se rattraper, tokomi na temps to effacer quand même ba erreur na biso ya passé pour tokota na histoire. UDPS viva. Confiance oyo Tshisekedi apesi ngai. Moyena trahir yo ezali. Bato wana ngai nayebi yango basali déclaration. Qu'est-ce qui s'est passé? Bato wana bazali tellement malin. Eza na ba réunion mosusu babandaki okende kosala yango epa baati lupepu. Donc réunion ya Sénat évaluation ya union sacrée. Yalaki na ndenga mabe te. Siko réunion na bango oyo ya complicité ya coup d'état bakei basali yango na poule malebo. Sans accord ya baati lupepu. Le baye ko signaler baati. Baati alobi bobimisa bango alime. Bakendaki epa ya sénateur moko. Basali déjà bureau na bango en cas ya coup d'état. Sikoyo awa esengeli boyeba bato wana basaba na banani tolo bato tolo bate banza ebisaka bango ke non UDPS ezali machine ya politique. Omoni papa mwana salaka bambeba papa bomaka moto. Mais mukolo oyo boyoka papa asi décision na bandoko nyonso na bapapa kulutu na bapapa leki alobi mwana oyo seke torate ye totya ye libala alekisi yebake no mwana wana nde azali mabe po parent aboyaka mwana UDPS viva filme ebandaka te esalini. L'heure du Dieu tumba yoki bongo keno masolo na biso e reversé. Mwana mai tula mwisi yasa. Alongwe na scène. Lobi na butu alongwe. Siko ya alongwe ndengani. Kwa yebi keno eideni. L'heure balongwe na hôtel ya baati lukobo parce que azalaki contre idée na bango. Bakei nandaku ya André Kamita Yonga azali sénateur ya FCC kosala sikoyo bureau na bango ya Assemblée nationale donc ya Sénat après coup d'état ya Fati totanga bakombo te totanga te tozana monsieur Célestin Bikanji Mokolo Edouard Bijou Boya mwasi ya Evariste Bochard Sami Badiba. Oye pena ekomi kindo. On trahir biso na opposition. Olandi Kabila. Fati Mutema mawazonga na kati ya pa. Bapesiona poste. Dans ma démission, nous sommes en déjà na kabana. Assemblée nationale, sénateur. Donc, Sénat baki na kati. Moi, ya Olivier Kamitak, ya moi. Il est na il est bien viva. Matata Mponyo, naka. Lidi Akilimani. Na parti mutu déjà Dalisio Munduki. Na l'état mutu wana déjà abomi. Tant que mutu wana abareyo. Kamata Bible. Tiangona na mal. Longola makambu ya kimeme, poso ya meme longola ya. Yesu pa betaki ba na tempelo. La biso sikoyo poso ya lion. Yesu azali site na kati. UDPS bifa. Mukwa. UDPS bifa.
viva Viva. yango bomoni keno ekomeli bango ngai lobi batangi bakombo na bango carte ezalaki Évariste Bocha bakoma président ya Sénat Sami Badi Banga akoma vice-président ya Sénat mais ozalaki déjà wana osalaki ni plus de 55 sénateurs leur babengi procureur général alobi nga naza kote ya makambo ya justice makambo wana na ebandeli nasuka nayebi yango nga nazosala mosala na nga mais au contraire eza dossier moko ya balibanais boyokaki balobi monsieur Abed Karim monsieur Hassan un certain temps babandaki kofinancer ba Adolf wana eza rapport ya États-Unis d'Amérique alors ezalaki prévu balandela bato nyonso wana barépondre na baacte na bango nani oyo bapesaki mission ya suivi mpe kolandela bato wana ya pain victoire ezali François de meti lelo estce toyebaka suite nango te afunda dossier wana intention na ye ezalaki nini eza na plusieurs déchets oyo kaka ya sikoyo badege ebele baza na kati ya masolo oyo bato ebele baza na kati ya masolo oyo UDPS viva Viva. me bayebake no place na bango ezali bulo yo ozaka responsable bajeune basali baformation ya baaner de sorte baenvoyir bafrontière baenvoyir baport me bato oyo basala formation ya aner na kati ya parti ti lelo baza wa musala na ye ezalaki nini pourquoi bato wana bafinaki bango UDPS viva facile aye kocomprendre mutu ya aner yokende nanu liba oyo ya parti zongela nanu masoyo bakamati Jean-Claude Bukasa wana azali garde ya papa Tshisekedi wa Mungu ezala na 20 mai na 2011 ezala na 2008 papa Tshisekedi azongaka tipu wana azalaka na nsima na ye makimaki nanu na exil na niveau ya Canada donc ayebi makambo ya matière ya renseignement na sécurité na ndenge moko ya kosangana te ye mutu sikoyo aremplace François de UDPS viva pourquoi d'ailleurs alobi ke non akosamba devant aner te parce que par rapport ye aza likolo ya aner il faut sikoyo asamba liboso ya chef de l'UDPS viva sikoyo banda kala wana oalertaki te mpo na nini UDPS viva mutu aya lisusu koalerte yango na vie balobaka yekola kosala ata bolamu ata mabe eza ebele me bolamu ekolaka te amisi ntango fort oyo tobandaki lere moko kofinga ntongo mikito lere ayoki masolo wana aalerte faci yebake no mutu boye bazosala ku plan na bango eza boye UDPS viva nazochite na bapropos ya Paul Kagame oyeki Kagame alobi oyo tokoselese faire te biso toza pays moke mutu akoya kotumbola biso mpe tokoaplike ozowela yo na nani risi akotika ye risi akowanga na ye omoni na temps ya Hippolyte baport ebele ezalaki mingi na batanzanie na bakenya elekeli na Uganda Rwanda ekoti na niveau ya est yango koremarke keno eza babituka mosusu awa na Kisasa ekomi na luteme na est eza deja UDPS viva parce que Hippolyte Kanamba atikelaki bato wana balese ale bapiye ndenge bali omoni makambo ya port de banana kanda ebandi nde wana port de banana oyo fatiaki ekodepose pierre wana eza suka na port ekotombola ekonomi na ndenge moko ya liboma mpo
mituka babiloko ebele na place ekendaka na Kenya na Mombasa o na Tanzania na Rwanda na Uganda ekobanda koyamba na moko bukula tina mwanda lere ekokota wana bana moko ekoya aktivité ekosonga jena kozala mouvement bongo ekobanda kotambola siko batali mbongo oyo ebandaki kokota epa na bango baeshuwaka te basali nini général na bango ya suka oyo batielaki motema mokolo wana mbuma na zo na minito bagei okutana na mari misa azala na lufu yebe idepesa fifa toloba te topanza te omoni Rwanda amesanaka ndenge nini ozana camarade na yo moko boye chaque jour adetaka yoka akomi na baassurance alobi ye kutu ataso na botoli ye musuni nabetaka yande mokolo mosusu aye kaka boya beta chani osimbi ye na lokolo na se bato baololaka te basali nini ifetke okwei ye bitumba wana ekosila te dossier toza nango awa awa sikoyo yoka place tokobeta bango tindodika toloba te abakufa ebele nayoki bampuku moko na bampese moko bazoloba o Uganda akokaki kopesa biso mbongo wana te procès wana esali plus de 16 ans inepesa bifa RDC to Kabila asalaka ni mais lelo grâce ya Faci na plainte oyo baportaki na ce pays Rwanda lobi apesi ayebisi acte de voir biso 325 millions de dollars américains et puis eza nanu tranche ya liboso inepesa bifa et puis basimbi ya litoi mokolo okokomplote contre RDC yebake noko banda na subalterne soldat likili ya Uganda ti na chef d'état major bino tu bokokota na liste noire ya États-Unis na union euro inepesa bifa makambo ya RDC toloka tali bata akufi kuna soki akufi ekozala na mutu na di sikoyo Rwanda alingaki asimbisa Uganda push ayebi ke na kati ya rapport ya mapping na kati ya rapport ya ONU apozaki bacrime contre l'humanité inepesa bifa sikotonke bapozaki bacrime contre l'humanité l'heure de la vérité a sonné inepesa bifa nani akofongolisa enquête ezali CPI yango bomonaki CPI alandi Faci tina niveau ya Ethiopie inepesa bifa Rwanda akomi kolenga ozolela yo nana mutu apesaki yo makasi politika na akamata tous les minduki alongoli yango na kingakati Faci alobi yo obloke minduki nyonso ya mboka etaso na yo ezali nini eloko ya liboso Faci asala Rwanda na minute oyo azoyeba te akobandela wa po toyebisi bango deja soki bameki biso mpe tozali prende sikoyo minute oyo bagrande puissance nyonso économique nsima ya RDC po bayebi keno soki eyibi na RDC bango mpe bakoperdre il faut baprotéger baintérêt na bango na kati ya République démocratique yango sikoyo oyoki communauté internationale politique ekomi elengi beta biloko di conférence ya évaluation ya accord ya Addis Abeba bapays nyonso concerné il faut basa soki oye te soki eyo nde tre sikoyo batindelaki Rwanda invitation Rwanda alobi akoya traite na ye wana ezali Rwanda politique ekomi ele Faci libanda kati pe bango nyonso tu bazwiki ndolika ngai na bino lobi très bien merci une minute loba une minute une minute Boso UDPS viva mais eloko na bina yebisa bino eza boye UDPS eza ya biso moko eya bongo te alobaki ke ntango oyaka na UDPS oyaka na moto te UDPS bapesaka polo te mbongo te na volonté na biso bato wana bazokota bareunion butu moi
yango nalobaki ke ntango bato bazobima tozobela nano baleli te bakolela tokokutana lolo Mbosso kodia osauve pays Mbosso kodia après lobi ok Mbosso kodia après lobi merci de malobi 6 Mbosso la présidence mbote vraiment na bayenyo surtout au baza na sima ya chef d'État quinoise et quinois jeunesse congolaise union fait la force unité nationale biso surtout derrière chef de l'État omoni ndoki belela banguna ya Congo déjà bakoyi les politiques kanambe interdire retour au pays donc n'importe tout kosonga te parce que asali makambu ya mabe na kati ya pays de Nonza c'est très donc soutenir fumu ya bola mokonzi ya mboka na wasenga na commune mobimba ya Kinshasa tolongwa na distraction parce que c'était moment ya ko distraire moment ya ko multiplier vigilance moment ya misu likolo ya ba misu tolandela tous les mouvements na bango nde baza wana baza ko trembler na agitation ya munene Olandi bino moko bayati likwebo po balingaki bakele trouble mais apesi bango kindobika quelques sénateurs po baza cité plus de 55 noms complicité ya coup d'état Célestin Mbala Moussese chef état-major ye pesa na complicité po ya ye na kati ya makambo wana to prier mokonzi ya mboka bientôt tosala recensement général biométrique élection au Salomon en 2020 la dissolution est là la dissolution est Zoya to diriger mboka na ba secrétaire généraux de Korangai ya ba cameraman il faut que matongo na bosanité Moïse ya Congo la politique donc un grand caméraman boni top Africa donc toujours vraiment parce que baninga c'est là il faut partout dans le monde comme on a vraiment avant donc moment comme au gouvernement unité l'équipe surtout mu Congo muluba mungala mushwayi lingande konayo tribalisme ezala musika la biso unité autour ya mokonzi ya mboka bana batatu libumba ngadashika chitolo kabela kamwanga Congo central mobimba na bosanité tela boma mwanda mbanzangungu kasangulu tous les bakimbangistes au passant na église autochtone na kamba na Jérusalem na Congo central nzambe vraiment abatela matondo mingi papa pumu kimbangu prophète ya nzambe prophète vraiment ya kolo vraiment oh vraiment alobaki na 1951 avant indépendance yango yo esalami vraiment fachi ezali elaka ya nzambe aza na mission na kati ya mboka oyo quelques pays ya Europe po bayaki na tentative ya kobalkanize Congo confisquer na batutu rwandais batutu burundais batutu ugandais batutu Tanzanie batutu burundais mpona bango maoma finish donc c'est fini abukia na lingala vraiment Ouajik na Chiluba donc makambu tuzali na nzela mai ya Kasai yango ebandi musala moya matanga musala awa ebandi lac Mukamba ebandi musala mupopa village natal ya mokonzi ya mboka territoire ya Tilenge yango ebandi musala na bosani te mbujimai mobimba na linga bino makasi mu ya julu cash bipemba dibin donc vraiment nzambe vraiment bokubenisha nganza ndesha nganza ndesha dibumba bino tu dibaya Sumbula Louisa donc vraiment bomoko yakoma yauma Guadeloupe Sidi Ubangili Sala bomoko pour l'école Congo Kinshasa Est Mobimba Kadu toujours du territoire ya Walungu donc Kinshasa liste multiplier vigilance diaspora non surtout unité bomoko pour ezali pays de nos ancêtres po batikela biso ya bango conclure bango ça déjà libanda bakolonga biso te oyo atangisi makila ya Congo comme na ye mukwata numéro na ngai sur WhatsApp oyo alingi tosolola to échanger mpona mboka Congo
moi le soumis ça la bien pour na XN pour na kobimisa kokomela ko so misa énergie numéro na ngai please 243 97 360 50 14 sur WhatsApp benga ngai ngapena benga yo tosolola Congolais ya père et de mère de benga ngai élection ekozala mais après élection identification nationale recensement général biométrique ndako moko bayeba nani rwandais nani congolais nani étranger après identification de tous les étrangers surtout ba expatriés ba chinois ba indiens les indo-pakistanais pour ba financer ba force négative dakoluka ba créer séparation terrain na pays ya Congo et Simbité ba mindele ba sangani bango moko bango pour mboka oyo Congo ba soulever intérêt na bango kanambe ba intérêt lié aya na mboka kala mingi awa te ba kofongola ba enquête ya crime contre l'humanité crime de guerre massacre ya Makobola sangani massacre ya peuple ya Sud Kivu na territoire ya Fizi bakize Moïse Nyarugabo azali rwandais époque azalaki gouverneur ya province ya Sud Kivu donc vraiment ngai na bino lobby boni vraiment ozala mutema vraiment Zambe kamita okombola biso libala eroya mutuka eroya maillage pe eroya dans les cambuza na mona sukate pe les bandelité tout au Zongo pour demander génération à génération misiko pe singa na kolo ya ko rassembler surtout asala na nzela azali jeune garçon ndenge moko na bino papa na ngai mama na ngai merci de botomboli ngai merci vraiment de vous prier pour la partie vous prier pour la ngai en tout cas vraiment na boki na bino te ada communal na zalaka na bino na komiki sapono matama en tout cas la linga bino mingi bye à bientôt et ciao.